mbote balandi nyonso ya, ya cis1pocom mpot tv mpo balobi mikoló eza cs1 tv donc tozosalela tv tozosalela tv biso ntango tolobaki na bino kongo ya sika 1pot com ezalaki internet sikoyo ekómi kongo ya sika 1 tv donc euh, cirs1 si, si, ko, e, si, donc, donc 6 tv euh, wabino molobeli joni ya impie lome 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 a latae de jésus mbote lelo tozali awa na liège euh, ndenge bozomona kaka wana oyo saint lambert sait lambert ezali esika oyo motu akoki kobunga te na liège eza lokola euh, matonge eza lokola euh, champs- élysé eza lokola euh, ndenge kaka baplace ya minene ezalaka eh? lokola tourefele donc yango toza na kati ya liège na saint lambert bakombata ya liège lelo nayei kozwa bango mpo mwa mbilingambilinga yekeyeke koti euh, balobi bakombatan ya liège bazoloba te nazali na, na, na bakombata ya liège alors tokokende mbangu euh, dialoge dialoge euh, oyo ezosangisa na bato nyonso badiaspora na bato ya kinshasa mpo na koluka solutio mpo na mboka yango nazwi mpe euh, bana ya liège bakombatan ya liège euh, euh, mbote bezoyema oyo bazobenga chef détat major général mbote joni ya yimpi mbote ye moko tobengaka ye la voix de liège euh, eh, dedé moukadie tobosani te euh, tobo toza na ve na biso Didier Azaliawa, oui. euh, les grands cordons donc Yewana, a des cordons. mingi Johnny peu. Oui les autres Azali, ah on a lié, j'ai euh, moi, je balobi euh, dialogue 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 euh, dialogue en haut, bino boso banini pour un dialogue. Oui pour na... merci mingi pour la parole d'abord euh, Johnny, bon, pour un dialogue on a vraiment euh, nakati ya diaspora Awa. Ah, eza na ntina te dialoge wana parceke dabord bokodialoge na nani ntango ezalaká ntango bádialoge basalaká dialoge te lelo oyo moma ya kosala lisusu dialoge ezali te donk bato wana b tokosala na bango dialoge te ilfot bákende bátika mboka wana parceke mboka wana eza dirige na bakɔngɔle te msu bino boyebaka te m bandeko na bino misus balobi ezali okipe susu okipe te me ezali na mwa masolo bamindele bazosimba yango bandeko na bino bachange maloba kuna na kinshasa yo oyebi mboka wana soki okei soki olingi okende okoyeba kaka nsuka na ngo omonii moto nyonso to oyo azalka lokuta eutaka kaka na monɔkɔ monɔkɔ nde motu oyo elobaka vérité donk soki ozokosa ekoyebana kaka na monɔkɔ sok ozoloba verite kolobana kaka na monɔkɔ myo pe sokkómina kinsasaokoboyalumbelumbeloboyebi yango tebongakendebnbanaf bakendeabor fo bakende kuna bakombata bazali ebele na kati ya kongo oyo ezosɛngaki bakoki kobunda biso mpe tokobunda kaka ndenge ezosenga tobunda o komprende donk bitumba yango ezali ndenge wana biso to kosala mpo peple ayeba valɛrɛ na ye ayebake moto avivaka boye ifo tofaire revelye peuple na biso mpo peple na biso oyebi niveu peuple wana koma moto mosus ozakutana na ye boye na kati ya kongo ozomonake aza mayele atángá danger mei likambo moko ya moke aza koyeba na ye te oyo esengi valɛrɛ ya mboka na ye Eh, me bezoyema eh, awa pe na poto ozalaka bien otambolaka na mercédes lokolo ya ngai mpo eh, na nini te ovandi so so na yo nyɛ soki olinga okende kinshasa ofuti biye na yo okei so na, na yo soki oza otamboli na motuka na yo na ndakuno ya kitoko na ndenge olataka kitoko bien mpo na nini olingakka kokɔta makamba ya bakombata nowana eyali omoni biloko wana eyali biloko oyo eza ya makila ezali biloko ya makila batindaka yango motu te soki oyei na ngo na ndenge ya solo okomona vrma ke eloko oyo obotama na yango parseke kofanda oyebikak yo moko nde tokofanda mpe na bambokɔ oyo nde tozali na bambokɔ oyo mei ntango na komona faso peuple na ngai nabandi kotala makambo banda guɛre wana ya bato wana bautana ngambu ya rwanda ngai nazal na ngo mobimba ndenge bandeli ebanda ntina nsuka

bakongole ya babimaka kaka mpo bakongole bámona bango na télevizio me na nsima na bango baza mpenza na blokage ntango bakangaka bango bakenda na bango na baprizo bakutanaka na banani eza namoma oyo baongole utu bapusanaa pembeni te mboka wanae ali penzasuzoki mpe eza na maboko ya barwandais eza na maboko ya baugandais eza na bamboko ya bapais wana oyo nyonso tu oza na bango frontalier comprnde don yango nankoyebisa yoke biso tozali wana joni toza na mposa ya dialoge te tozali wana peple ifou tolibere mboka na biso batu wana bákende parceke oyo azali kanambe soki ye akei nde okomona mboka wana echange parceke bato na ye oyo nyonso tu balanda ye oyo atata bango na nse babb babombanaka so kongolá asali likambo bá babendi ye ec yo bandu omona makambo wana ebimaosoyokákrande akufá nakongoyok bakanga rwande nakongo yebisanga rwande nini oyo akufá na congo rwande nini oy bakanga na congo o rwande moko ayibi ata mbongo ohona no, bamemi ye na priso ok tozomona kaka baoyo bazoyiba mwa lipa mwa nguba nde bamiyibi ma baoyo bayibaka mbongo ya guvɛrnema mbongo ya peple balobaka bango baza bamiyibi te mai dede mokadi yo okoloba nini na maemaso ezoleka oyo tomoni internet batv partout mbilinga mbilinga ekoti ke Dialogue, dialogue, dialogue. Bon, merci Johnny pour la parole. Bon, en tout cas, nous vais rendre hommage d'abord à la victime et à peuple congolais. Surtout, je vais vous dire que vous du 19 au 22 janvier. Nous vais bango rendre hommage ainsi que à la famille pour que les crimes sont passés passé Congo. ekotikala jamais impuni donc euh, jour ya libératio totale ya kongo ifout bato wana bárendre bakompte meis mpo na dialoge johni omoni peuple kongolais asa lembi makambo ya kosolola peuple kongolais bauti na badialoge biloko ebeleebele ya masolo peple kongolais alɛmbi eloko wana kosoufrir mingi olobi, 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 olobi peple alembi me tomoni uh, etienne chisekedi mpe idps basali fei de route oyo uh, bandimi ba, dialoge uh, tomoni baopposa nyonso baboyi dialogue sof udps mpo ngai nalobaka makambo oyo eza na nzela nazokosa te kaka udps mpe président chisekedi na félixe uh, uh, chilombo chisekedi bango kaka bandimi bákende yango omoni dialoge ezali principe moko démokratique en temps de crise ya mboka soki mboka eza na krise yango babengaka baparti baforce nyonso baparti politique ba biloko nyonso oyo eza mpo na mboka eza kobunda mpo na mboka babengaka mpo basolola entre kongolais dialoge ezali principe moko démokratique en temps de crise ya mboka mai epa na biso tozomona eloko nini ezosalema tozomona présida moko oyo jamais totikalá koyoka ye azo s'adresse na population mm. jamais asadresa na, na peuple na ye mpo na koloba peuple amoni ba événemet ebele mm. tomoni sur lekas ya baviole des femmes toyoki chef de létat ase prononce te toyoki bacrise ezali ya ndenge na ndenge tozomona chef de l'état azo prononce te affaire ya mm. forse mm. commune oyo oh, nmasolo esili te fase commun ezali affaire ya libosooyo efala toyoka chef de letat asadresse na natio par rappore a babiloko wana epuis tozomona tolingi kandmeme tóyeba cirkonstance nini bato wana bakufeleli dialoge nazo remercie lisusu oppositio kongolaise ya majorité oyo bavote no mpo na dialoge wana basi bajuge que... e la seule façon oyo kabila ayokaka la seule façon eza na ndenge ya mass bon le nom ea je n'aime pas kose focaliser na bakombo k sa ne change rien nazokende vers l'essentiel il faut to priviléger plus l'essentiel so si nabenge ebo nabengi ebo sa ne change rien mais to priviléger l'essentiel concernant le dialogue nga naza pour ndenge opposition e rejeté ninianan façon ezalaki déjà message na biso ya résistance congolaise de liège tose prononçaki dejà tolobaki ke toza contre dialogue wana parceque tozo estime ke lar bato peuple aza na besoin ya chef de l'état asadressé na nation asadresaka te tomoni baviol des femmes tomoni bafaire ebele bafausse commune oyo e koya oyo tozo juge lisusu biso dans la résistance tozomona badialoge oyo na bafaire nyonso oyo baza koloba bakombatant bay na kine tozomona yango ezali distraction mpo na kotfe affaire ya fause commune yango biso demande na biso awa toyei kosala principalement johnny eza ke biso tolingi to sefocalise dabord toyeba enkête wana econtinue ekende na ndenge ya bosolo tolingi justice moko mpe indépendante esocupe par raport baafaire wana ya fasecommun mai bato oyo baza na kinshasa tomonaki ntango makambo ya fase commune engindi bazwi mbala moko t jours ya baconsert ya bawera batr jour ya baconsert ya bakofi batr jour ya baconsert ya bajb eh... ma omoni te ke masolo e ya fose commune bino bozobetango ame na kinshasa oyo bango moko baparent bandeko ya bato oyo bakufaki bakundi bango lokola bampuku bazoloba eloko te Oui, johny yango natalá yoka likambo oyo olobi wana talá neti na, na kati ya congo mbala liboso tii tokoli na bamboka wana tomonake bake kokunda bakongolei na, ke, ba ba na fasɔ wana en plus ministre ya justice alobi ke bakundaka ndenge wana depuis kala d don bokundaka bakɔngolei na fasɔ wana bozwi bakongolei bosangisi bango botye bango epai ba moko boke bokundi bango ndenge wana omoni na ntinaniv oyo bamemig makambo wana ezalaka kosalamaezosalama bakote ya beni ezosalama kuna na bakota ya bamanyema kuna baninm mai talá sikoyo ebandi kosalama na kini don elakisi kemaambooyobainbayoaa oyo elekaka na ni ya babeni babandiya kosalabanoagoaiidon soki bango moo bakinabakomonadanger wana te ntango ezoloba makambo ya miziki a oyo babɛti mizike mais justemen ndengevénem ya boye ezalá te oyo etikalá kozala te mama na événema bana bruxelles bana paris bana allemagne bana londres bana ya partout bana portugale italie ya boye ezala te mama na évenema ndenge nabeleli kaka evneme evneme evenemat baayabana evenema, evenema. royaume oyo basimbi bruxelles bana royaume oyo basimbi ba monde donc euh, evénema ya monene ezoya bana royaume na président philip mampuya elongo na babaklara de bruxelles ba clara de bruxelles bato ebele oyo boyokaka na sango donc bana royaume ya solo donc euh, mama na événemet dijamais v ts jour na kati ya bato ts jour ya ambianse na kati ya bato oyo balobi euh, yaboye ezalá te croisiɛre na kati ya bruxelles mama na croisière oh ya bandambo yo te t jour ebandi mpenza le s aot le 8 aout le 9 aout toza na kati ya bateo wana ya croisiɛre na bruxelle lebain na bruxelle euh, lebin bana nyonso ya bruxelles bayebi ba, partout donc so okómi na bruxelles olobi kaka nazokende na bateo esika tobengaka yango bruxelles lebain donc bateo eza wana bana royaume bavandisi bat ya mobimba kolia komela koseka ezali siatol akozala mister siatol akozala donc basurprise eza ebele ya ebele a ebele donc boya ebele boya ebele topesi kaka merci na président phili eh, mampuya na bana royaume nyonso nde baorganise eloko t fis lome a la tele de jésus motu akoanime yango nakoanime yango talákaka t fois lome ala tele de jésus t fois bato t fs bato okwei batiki yo tona na système okwei batiki yo donk talá kaka bana royaume bango tu bauta bakotóy joni yaimpie mmbre na kati ya bana royaume balobi oyo eza ya liyoto te krwisiɛrɛ ya mama na krwisiɛre ya liyoto te donc merci bana royaume ndenge nalobi kaka bato tuboya mpo bana royaume basali mama na événema oyo ezalá te donc croisiɛre ya monene ndenge nalobi kaka na kati ya bruxelle lebin événemet euh, oyo etikalák kozala te ts jours successive donc soki bouti na bino bafoire banini esili boye donc ekobanda les sp les 8 le n aout donc eza te soki mpo kozongakano ndako te yo don eza te ekokangama bato oy evandi wana evandi mpenza na kati ya mai <laughs> merci bana royaume merci euh, présida euh, hili mampuya merci euh, stave tou ya bana royaume na eloko o bokanisi bato vraiment básepela bato vraiment baseka donk basurprise eza ebele basurprise eza ebele bóya bakokuta bato ya ndenge na ndenge merci lisusu napesi na bana royaume mpo na t fis bato ts fois bato t fois bato hey ifo ezalakan bana ryame sia sia ozwi nani apesi yo ozwi nani apesi yoededé <laughs> hey, alobi eyali mpo bálalisa peplɛ bopɛplɛ wana bayebi ke akoto batya bamizike wana ya t jour mosusu ayali wana kokende oluka kaka soki aza ta na 5000 na ye t jou wana mpo na ye tii 500 na ye wana ekosila Alors, le bah, mouvement négocié, la musique est là, la musique musique la... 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 la foot, Il y a des gens qui ont commis, surtout, Ok, tu as... merci, mais euh... euh, Tomoni... Uh, ndeko na biso rex kazadi akiti na kinshasa azozanga te kotanga nkombo ya bakombata ya e liège alobi uh, bato bazali ebele bazali kokita uh, bakombatan atangi ya afrique du sud atangi azo e souligne liège mpe tomoni uh, sd naloba sa te porteparole na ye alobi ke bakombata misusu ya liège bazali kokende kasi wana na kotuna epai ya ndeko na biso didie molongi ya ye muta koyebisa biso didie molongi ya bakombatan ya liège bozali kokende kinshasa euh, ezali boniboni boni. merci beaukou joni yaimpe ah, eza mpasi

bisi eza te bete grɛve me babi bisi moko ekoya totelɛmi bato ebele na rop gaba toozela bisi mpo tokende zando bana kisasa boyebi banakongo mpe bayebi sikoyo joni soki bisi wana ekomi eloko nini esalemaka bato bawelelaka yango ba, na ndenge ya moke te basaki etikalaka mapute etikalaka baveste etikalaka na nsekolandaga namaamboba omonabinamtu amati narmp aba m azokita na kianza me aweli, aweli place ya kovanda ake avandi me akokitani kaka na re oyo elandi me motu oyo azokende tii zando ntango akoti babandi kopusa ye ti ake na nsuka akomi mpe ntina zando avandi te me moto nango akomi ne kaka liboso akiti atiki surplace wana me oyo abanda yokende zand atelemi makolo mpasi

yango amoni bato wana bawelelaka kokɔtana kati ya bis mei akokitane kaa na are oyooyo elandi meis eza na d vmso toyeka na bis yango kaa na ro pe ngaba toweleli biso nyonso bato ebele bayebi toweleli tokti na kati ya bisi wana meis na terminis etce bato a nyonso tokotaki na kati ya bisi wana tokitana na terminis amai esalemaandeni

po so tokɔti na bango bakobombama eza makamb ma nzambe oyo ezalaki mpena bana bilaka oyo bamelaki kenɔ un jour tokobima tokobima tokozonga ma so tozongi na bato wana nyonso ansemble oyo baza mpena bakolabo ntango tokokɔtana and bakoyela biso meme makambo wana voiekutu fo eko babima fo bosepela bazobima deja

epi mosala oy y azosala ngai nazosepela parceke bato oyo azliba baza koya sore na bango tokoyokayango nsima eza na bato na bango balingi abengisa bakombata mosusu bákende mpo báboma bato oyo bango balukaka koboma yango moni azosala bapliblisité oyo bataliège bakoya oobat bakoya nga kuna zosepela bákende so bakei eza bien ma sor na bango bokoyeba yango nsima ma balobi bato a komba intelligent bato ya komba intelligent toyebi eza bababi balukuna eza bato ebele babi balukuna kosilika te mpo boza bato ya nkomba intelligent toloba ngai nalobaka vérité eza bango ma nayebi te bino mpe soyi bozalaka na nkomba intelligent no nayebi soki enga na ye aw mpo na kosala publicité ya bato te bino boza mpenda bakombata oyo zeo0e kilomètre ngai nalobango maambo baserie moko boelekaka tozalaka na eloko moobo aw na liège awa ezalaka na eloko moko tosalaka nini moo a ya rck biso ay na liège dison ngai nde nayebi komba aw na kata ya liège toza bakombata soki likambo eye mpo na mboka partout oyo eyelaka tokendaka soki eza na belgique toza na belgiqe soki eza na france toza na france sok eza na bruselle eza na bruse eza na olande oza na holande mei okeno par exemple tozali na groupe mobile tozalaka na rck to tozalaka na nkomboana mosusu to tozalaka na kombo ana mosu toza kuna te mei toza bakombata oo nyonso eza mpo na mabe ya mboka biso toyaka totelemaka tolobaka m ezala tekeno oboye oh o oh, soki komba nini ookombanini oh, ayebi te nd motu yotángana bakombasobakombasoki nini obanini ayebi te soki bazali baza soki baza kobunda na ndenge ya solo mpo na mboka antukas bravo me soki bazobunda na ndenge ya mboka te bazoluka bátrompe bana soki eloko monakoloba lisusu yo somona likambo ya bakombata o kombata moo ake na kishasa tango akosala likambo mpona mabe mpona makambo amboka wanaonmooonooabams bzlaisa go na ban amozlekanaongo aaon seke bazali mbilinga mbilingaboomprndre eza kaa bongoso omoni likambo oyo eza ya komba mpena mpo nakomba ya soro balakisa ngo na tv te bakosalelango pbliité te wana ezali bazobwaka loso mpo eloko bazozela bato báya aza pio aza pion ya aner aza mpo abomisa bakombata oyo barasona bakanisaka mbongo don oyo bazozelamake no bite tokozwa mbongo to nakokóma burumes ya njili to ya kasavubu to soki ya wapi skonta bakokita bokoyoka nsao ok merci euh, bezoyema mwa na lombango mpenza mpo tosukisa euh, yo olobi nini félix tshisekedi biento premier ministre rr mi bient premier ministre ii sans diplme bon, président nde nani. <laughs> nani président eza kaka ye moko joseph kabila ah. ah. te euh, félix tshisekedi omoni congolais asoufrir mm. mingi mpo na makambo ya idps mm. bato bakufi tro na makambo ya udps o comprende donk depuis mpe tobaba na mike udpes nai ndenge bazobanda na likoló plasi basalá e aaniol wana mpo na namwana pembeni wanazeiaaka wana na wananai nama be batobakt asei naflixebesee bakongolei oyo omoni makambo papa alobaka papatl poiomoni so otisi mwana place ya kolala basaakanini ofiniki ye so mutu ezalaki bien te obongisi motunebie mpo alala be omoni pongi mwanakolalayea te sikoyo pongi yango papa alobaki tolala yangooyo félix azolinga sala na bakongolebólala neti bolali ale sikoyobokontinye lisusu na na busoba te ezalaka te donk azala vrime motu moko soki atangaki klase mpo omoni kongo bato bazloba mingi kaka makamboatángakikase omoni makambo ya kongo bato oyo ya mayele baprofessɛr ya université baza kuna na kongo ma talá ndenge bamemi mboa wanaomoina nibamemi boa wanaboa wanaezali kakaemayele oyo oyo anzambe apesa yo ntango botamaka sagese wana ozo comprendre soko moto aye na ngo aporter quelque chose na congo akoporte o comprendre ok merci euh, tokomi na nsuka la voix de liège dede mokadi euh, moas liloba ya nsuka bon en tout cas acordé ngaina notamwa du t minutes nameka ouais. unpeu koexpliquer un peu pensé na biso oyo tozomona pourqui mpe biso toboyaki dialogue des ledépart dialoge tokokede dialoge te na parti moko o pouvoir oyo bazali na agenda moko cashe toyebi te nini bakoloba kuna na dialoge bazal na agenda na bango yo cache oyo but na bango eza kotika kabila lisusu quelkue temps na pouvoir alorske akómi na fin ya manda na ye lelo tokondima teke motu oyo ya dialoge asolola jamais na peple na ntemp ya kris oyo peple azozela ye sololana peple te lelo peple wana aya sonaredscos abenga peple wana mpo aya kosoveye tokondimango te yango tolobi don epui na analyse oyo ngai nazali kosala jony ya makambo nyonso oyo ezoleka aktualité pe ya biso ya mboka awa tozaki dabord tobandaki na ommun affaire ya fase commune joni eza kandmme oyo f tótelema tosɛnga justice ya biso dabor ongolaise bino moki peutie tebokmosenga te omoni nyonso wana eza effet moko ya diversion bazolinga basala biloko nyonso wana eza diversion bazolinga bámema bino na koté moko boye alors eloko moko ya séri ezali wana oyo ezali affaire ya fausse commune johnny eza na rapport ya fidh fédération internationale ya droit de l'homme oyo ezo reconaitre kiai de disparu de bato oyo bazali reconnu mor mai barestitua bafamille bakors te rapport a fédération internationale ya drt delomme elobi yango estce sur ça, est suisamin, est suisamin, est a estce e biso tokoki komeka te kosala eloko moo de, si nope. ça, suisamin, de façon e to demere na affaire wanaya rmu el ya kokta na eloo guverneentalingaemabo na badialoge oyo bakombatant bakoya touta ezali effet mooya dversiobao adrsio fout to garder cap na biso tozo maintenir tozo lancer lisusu appel por bientôt mpe tokosala travaiy moko nazo profiter réunion y mounene ya résistance ya bacombatant ya monte ezali na france le 2 juin tokoprofiter tomeka ko aporter un peu na biso na ndenge ya résistance congolaise de liège to aporter un peu calie moko na baproposition ya mode de travail fo tobanda kotravailyer fo tomema pe baproposition na biso donc ilfou na nou to marteler sur l'affaire fause commune ilfau to demerer wana voilà, tokota na je ya gouvernement te ya distraction eloko moko ya kodistraire bato affaire fause commune ekofaire partir ye ilfa akende po afaire babafause commune wana ezali ebele na congo don tozosenga da justice Moko indépendante et za la paix la en suivre enquête toi et puis que osenga ke batuto yeba préoccupation na biso zalinine to yeba batwana ba coufina circonstances nini osolandajoni to lingina to yeba na circonstances nini batuana ba coufeli c'est quand même un devoir oui, okey ba congolais na zo lancer appel na ba congolais un politicien politiciens congolais na baopposan babosani makambo ya fose commune yango na tozolinga tozongisa yango biso tokolemba te tokozongela kaka affaire ya fause commune yango nazolance appele na bapoliticie na biso kongolais tokómi na here moko trs important mpo na niveu ya mboka makambo ndenge ezokende sekis es passe yo burkina faso mwa eloko amoke esalemi na burundi saná rien avoir na soki na kongo etelemi joni congo eza mboka moko ezali très vaste soki eloko abongo eye epete na ba province tout joni oyo ezali message ya ba bapoliticien ntenp yango oyo bazali bakongolais toza na bezoin ya acte moko ya bravoure ezala dans l armée ezala na anr an ezala partout tozosenga bato ekómi ntenp ya kosauver nation peuple congolais peuple wana akufi mingi permettre nga johni peple wana akufi mingi kelelo tolingi tokomi na fim tolingi tokota te na ju tende main oyo pe perde ezali kosenga bato mpo na bakei kodialoge na agenda moko cache oyo biso toyebi te Dialogue, tout dialogue, tolingina l'engin, on nous touche bas circonstances ni, batouana, bah, koufeli, bah, fausse commune. So quand dégage, tous ceux qui ont des bagnoles, Na plus de 600 personnes par jour. Mais Johnny, on est où, bah, politiciens, bah, kimibino, Benin. Bah, tout 600, 600 par jour, plus de 600 par jour. Calculer, on a deux ans et commis combien? L'élargi 600, lot 600, lot 600, 355 jours. Calculer, on dans deux ans. Bon, comme il a passé millions de bateaux, ceux qui vont durer dix ans. kongo esili i piwapi morgo ekokontenir nombre wana ya bato na kati vi, ya ville ya kinshasa wapi morgo ekokontenir nombre wana ya batoridda joni amipenga alinga nabakisamo eloko moko nayebisa bana nyonso bakombata nyonso place bazali naza korasure bino mpendaki bakombata ya liège na makambo oyo bato wana bazoloba baza te vladonk voilà. toza te soki toza bátanga bankombo po bazal na bato na bango oyo bayebi baza na bankombo na bango na liste nde bazawana oyo ba bayebi alors biso toza na makambo wana te me mm. bato oyo bango bazotánga naingi naloba na bango su boye motu oyo azotanga keno bokokende bóyeba deja keno akómana dejà pion ya anɛr banda kala skol boyebi mosala nini aner asalaka na kongo mosala na bango eza kaka koboma o ndenge azobenga bino bozala mayele ok merci euh... didier molongia euh, merci euh... Non, non, chef d' état major merci didie mokadi wa mwa dide mokadi oyo olobaka mpe mingi loko ya bokechyu lancezmi likambo zan eza message ya marche mpo na kosoutenir ndenge totravalla kaka en synergie mmh. euh, marche ezali le 23 mai oyo na paris mmh. à partir ya place de la république na 13 heure tokozalana biso nyonso na osenga lisusu na uh, bakombatant ba résistant bapatriote ya partout dans le monde tokutana wana le 23 mpo na marche ya pour dire non na baviole de femme nyonso ezali kosa ba abus sexuel nyonso ezali kosalema na kongo touti omona lisusu awa même bango moko bamambre ya onu bakomi koviole ba monusco bakomi kovioler bamama na biso bkuna na zone est kuna donc tozosengake toya ebele na marche wana ya le 23 mai oyo rensemblement na place dezosengaki bato bázala ebele na march oyo ya le 23 ma wana biso nyonso tozala wana mpo na kodefendre kause ya bamama na biso oy bazali kovioler rensemblement ezali na place de la république a partir ya 13 heure tokutani wana tokende tina firfo ya paris na kati ya paris bon le 2 juin tozali na ressemblemen oyo babengisi résistant patriote kombatant tou ya monde entier tokozala wana ndenge topréparaki batravail ya kosalema ya oyo esalemaki na place ya université ya saint denis tokosalakozala eloko moko ya monene nazo lance appel lisusu na bakombatant ya partout tozala wana tomeka npeu ko coordonner misala na biso ndenge otomeka kotravailler parceqe makambo yango tokomaumela tokómakoma mpe na suka expérience mpe zoya style à travail ifot emeka kochanger métode moko to change tomeka kotravailye na ndenge moko boye donc le 2 juin tozali biso nyonso na paris bokozala informe na, na lieu na makambo nyonso euh, ma via, via ba réseaux sociaux donc okay. euh, une euh... pensée makasi ezali na peuple congolais parce qe touti ko dépasser lisusu le 17 mai ly a deux jours awa tozalaki le 17 mai oyo peuple azalaki azaki espoir n le 17 mai 1997 mm. azaki espoir ke régime moko yaki pouvoir moo yaki poumettrefin la diature ozalaieazalaki n ilanavma yaèe an éieiatorial wana mais espoir ya peuple sik ezalaki lisusu mise en échec, et que parce que tu es subir beaucoup plus d'atrocités que vous, tu es qui changé. Donc, okay. message, Joana, okay. isali peuple congolais, on est ensemble, tous en abinoba Congo, la seule façon, de y Mbokawana par rapport à Nabisoto, aux Koloba isali soulèvement populaire merci merci ekoki kozalabeerci merci dedé mokadi merci, de -de. merci, -de, merci euh, bakombatant ya liège merci na bato oyo basimbeli ngai camera merci na bana liège oyo oh, nabengaka jérusalem toza euh, euh, na place sat lambert donc to message ya boketyu loba yango mpenza na demo pardon te ezaki message ndege ya phone mais nazo présente ka lisusu bon aniversaire ezaaki nainga na benge na télépfone nazo présente bon aniversaire ba vidéo ndenge tosalaki faiti ezalaki vraiment kitoko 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 makasi mais on est ensemble toza ensemble ndenge tolobi donc bana congo bana qin

Enfin, maison civile Mugalu mais le loi boycotindaba politiciens a chargé na administrateur délégué général ya Aner le numéro 1 à sécurité ya à sécurité ya Mboka ndako mi kozwa contact na ba Zoongisi Mova un ancien de l'Aner Azongisi na cadre parti Azora assemblé ba pesel nae pour kombina face d'ailleurs ya suka yango biso tolobi to ko telemelaye pour a biso ezalika ka soulèvement hein populaire. populaire merci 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 ingeta tusukiwana